Serge Bwelo, le chroniqueur, Lia Congo, Gaucher Likompa, eh? Papa Sauveur, Serge Bwelo, le chroniqueur. Eh bien voilà, merci beaucoup na ba téléspectateurs nyonso mesana kolanda. Dernier fils ya badjika nyonso Serge Bolo. Voilà l'émission l'émission na bino à température 20. Lelo température 20 lelo émission lelo tolobela maye matali Celezino. Là on va essayer de parler pour la Celezino na electro live na yo abeti à partir à poto. Voilà, nazalaka nga moko to avant de commencer na bandi kopesa ba salutation na nga ba salute na ngai. Toujours na qui est derrière la caméra esalaka bien. Jiper Tsumbu toujours Jiper Tsumbu Jean-Paul. Voilà, napesi mbote na Martes Masinga elamba na elamba coup de chapeau. Voilà Martes Masinga mbote na yo. Et napesi mbote na Berado de Prince de Zamunda à partir à Paris coup de chapeau. Hein, napesi mbote mingi na Kanta ya lala. Ziem elamba toujours to bala lelo ta makambo kobeba lelo. Lelo ta makambo kobeba lelo température 20 lelo c'est le dino. Bokoyoka lelo vérité qui est Celezino. Là on va essayer de parler avec Celezino alaka nani. Qui est Celezino aza nani? Bokoyeba ye soki bata moto ya bilanga bokocomprendre la température 20. Soki mpe asalaka atekaka ndunda bokoyeba ye lelo awa température 20. Voilà Celezino aza nani? Serge aza chanteur ya makasi ya Njili. Yo yaka na poto boyaka no kaka bato boyaka na yo. Lelo Celezino lelo très fâché lelo Electro live na Paris abeti makambo ya kotelema lelo ventire te. Ah, esalaka bien toujours. Talaka kaka yo tout c'est bon coup de chapeau. Lelo awa température 20. Napesi mbote na papa na ngai Zare baba basu coup de chapeau papa na ngai kulu. Napesi mbote na baye banso banaka dernier fils Madongo Zulu. Richard Luemba. Voilà lelo Celezino très fâché na poto. Olobaka obetaka musique mais musique no a mpe tozwaka yango te température tozwaka yango te kaka trop bla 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 ozoboya Celezino aza nzilo lokola yo abeti musique toujours kitoko na poto kala mingi te jipal nsuma kobalanse biso elema ya oyo ya ayembili biso papa na biso yoko na biso rango toujours pe à son âme wabelo rango koboyaka boyaka boyaka te kanta ya lala zeme elamba toujours makambo yango oyo aza nzilo lokola yo cette fois-ci tokovaloriser culture ya Tshangu. Tshangu faut telemaka toujours. Tshangu faut talaka bien aimons nous vivants. Hein? Tour Tshangu ke telema. Pourquoi koboyaka moninga asali eloko malamu? Pourquoi koboyaka moninga azoyemba kitoko ozoboya ye mpo na nini? Or mpe yo boza chanteur na poto osalaka eloko te tinda awa na température 20 toconfirme yo. Ici on fait le travail, on n'est pas de bla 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 bla, ici on travaille. Hein? Zwaka eloko na yo tinda na kati ya température 20. Voilà! Tokomeka mwa Divan Ntsumbu ameka kobalancer biso élément na na régie. Ça va, on se retrouve tout juste après les images. Suivez d'abord. Wabelo rango libala ngo makambo omwana ngo makambo papa wabelo rango nakomi zoba eh. Olibala ngo makambo omwana ngo makambo papa wabelo rango bote na tirele eh. Ebanga nalingi yo ebanga naponi yo wabelo rango bote na tirele eh. Ebanga nalingi yo nakomi zoba bombu ya bolingo. Yannick Okenge et Vri Badila. Banzaka ngai ye kanisaka nga mosika yo ozali ye awa yo kokende nga nasala nini ye awa yo kokende nga nasala nini rango awa yo kokende nga nasala nini anga naloba nini ye bosana ye masamaleka kala batela ya yo chance ya bolingo bosana ye masamaleka kala batela ya yo chance ya bolingo bosana bosana masamaleka kala yaya ketie sheri nango seyane tala papa akomi kobela nzoto giclesh mpona makanisi makanisi maleki wabelo rango papa na prise o Jordano Lili wabelo Eric Machuda. Wabelo rango tala ndenge baninga balinganaka Pichu Santiago na Nathalie Villa balinganye mai mai mona fasila gare ah mama Mizuma Kwayala, Niki da Silva, merci. Kazadi. Mobembo bakokende te batalaka na nsima oyo ya mobembo ata elaka te olingi nga na kufa mpo na yo oh, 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 oh. Les Zebede Mobobo. Mobembo bakokende te batalaka na nsima oyo yo mobembo ata elaka te olingi nga na kufa mpo na yo oh, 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 oh. Lionel Mayaka Mpongo. Bolingo ya Maroke 17 étoile nene banjuzi bolingo ya Tite Terese yo mon cher bolingo ya Sera Juna e Arma Abora bolingo ya Dida Simba e Lwameluzolo bolingo ya Jackie Sono Bebe Sono mobembo bakokende te batalaka na nsima oyo ya mobembo ata elaka te olingi nga na kufa mpo na yo oh, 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 oh. Bienvenue Makanga la paix. Mobembo bakokende te batalaka na nsima oyo ya mobembo ata elaka te olingi nga na kufa mpo na yo oh, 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 oh. Chouchou na Tatila Nelly Monduka, Kevin Kamuzu na Zlatan, Rifin Malenga Parigo, Évangéliste Tcherba de Mava, la mère Maya, la force double, Théo Massamba, Kilwemba, Cyril Kida, Embo Wembo, Mwasi ya Mandefu, Emmanuel ya Flore Belotier, Andiris Boutique Simplo, Kandolo, Vampire. Niwa boni osalinga boye, niwa boni otiki Didie Sono boye, niwa boni otiki Selesino boye, dese ya Picasso mawa. Richard La Geneva Segundo. Dorote Mafuta boni otika Marie Pole boye, Mama Tabita boni otika Santiago boye, Losi Azaza boni otiki Selesino boye, le grand prêtre du roi, mama mamio. Moi ekobimaka mpona moto nyonso, kasi moto nyonso te akoprofite soki yango akongala ezali volonté ya Nzambe. Ndanya baya te bestiliste esika moto akokufa moninga yokomona liwa te nga na visala tozwa. Mitu Makiese, Gode Kimani coach, Gentleman ya Tete Mosai. Boss Mukuna. Tala nabeleli yo Buya Mayola, nabeleli yo Richard Elwemba Metiole, nabeleli yo Paju Simba Pati Mubenga Roger Ngemba e Nikes Bayaka e Dewilirwa Tinabo Jeff Mabish Nzamba Lemba, Jotongo na Imen, Chéri Kangi. Lipate bolingo lelo elaleli ngai na suka wapi nga bamama boyoka yokala yo ata elaka te Mamadu Bajuda na Jesi Alina fami na ngai yoyoyo Jise Diboko fami na ngai yoyoyoyo Kole Panda na Londres la rendinga mbote yo. Jibekanda. Kokomonanga François Ngoi bana Suisse shikshikite na yala libiselengo simokote bamba maître docteur yo motomba kanta yala lasani ya bilamba Martes Masinda. Nasha Gazo. Zonga na ndako Rife Malenga Parika eba natamboli bongo makengo poese kasi na motema meke. Eric Viss. Nazangi na likambo ngai nakoki tarke bwakasa nasuki na nga na nzela. Maître Gege Motepela Noli Tamboule Sage. Oyibwange yosali mabe obosani bolamu nyonso Santi Santiago asala. Nzambe alobi tozongisaka. Apesa motema malamu na roi soleil asungaka biso na la vie. Clemastone osana yeba mpe kokima oyo ekoyela. Voilà, on est de retour sur ce plateau. Botolanda wana yaki mobange na nzembo akosakana te, mobange na nkunga. C'est le Dino apaloli rango akosakana te. Aimons-nous vivant toujours Tshangu bomoko, Tshangu bolingo, Tshangu unité, totombola Tshangu tour oyo. Oboyaka boyaka boyaka pe mingi te, koboyaka mingi te. Moninga ayembi yo pe pesa ye coup de chapeau po ayembi. Yo pe soki obengi yo pota chanteur oyembaka makasi na poto tinda bord. Benga kaka awa température 20. Loba mwana suka bajika zwa bord lekisa mwa température 20. Esalaka malamu mingi. Jival Ntsombo toujours derrière caméra. Tobaki lelo tokosakana te pe banga sele surtout tomo. Lelo pepe tazi lelo mama na nkunga kosakana te. C'est le Dino la fierté Tshangu lelo. Fierté commune na biso pa c'est le Dino pour l'instant nde ye. Tshangu lelo telemi c'est le Dino lelo. Audrey Menga zala wana toujours lukala loyoma. Tozo continuer ya fola niaku zala wana. O température 20. Soko ye ato otala température ya mosala osalaka biso. Sopo oyembaka mama mpuku na tokoyeba yo. Sopo oyembaka ya lufosine tokoyeba yo. Eza température 20. Totalaka température ya mutu. Chanteur nani a chanteur, nani a débrouillard. C'est le tuna ayembi mabe, ayembi mabe et nous vivons toujours la Tshangu telema. Tshangu bomoko, Tshangu unité, Tshangu bolingo. Voilà, Thierry de Lix coup de chapeau na yo toujours de continuer. Voilà Jibel Ntsumu to c'est la deuxième partie na biso. Siko boyoka siko ndenge parole siko les anciens de Wenge El Paris. Bozoka manda bokoyoka pena Doudou Niwa. Voilà, on se retrouve tout juste après les images. Suivez. Patrick Yamayama, Mami Nyamoroba, la reine de Charleroi. Dieu merci Ndangu, London. Amanda akei atiki te liloba, nazangaki nzela nalanda fiere se ya pamba, mokili komplike, moto linga mona ya pamba, esali ngai pasi lokola nasune likambo. Oh Amanda, yeah, yeah. Oh Duchesse, yeah, yeah. Oh Duchesse. Amanda zonga paladonga na bebi nzoto eh. Champion Kif Kifuta maboko mabe. Ça fait 2 ans maintenant, je suis tombé malade. Eh. Yvon Lutete ekiri moto moko. Bolingo na yo manda ekotinga na nzoto. Eh. Maître Churamboma, Maître Tramotina. Mbula mibale vraiment nazali sekobela. Hey. La princesse Charlie Tiamuna ya Alain Tiamuna le guide. Nathalie akei atiki te liloba, nazangaki nzela nalanda fielese ya pamba, mokili komplike, moto linga mona ya pamba, esali ngai pasi lokola nasunde likambo. Oh Villa, yeah, yeah. Oh Nathalie, yeah, yeah. Oh Villa, yeah, yeah. Nathalie Villa, Nathalie zonga paladonga na bebi nzoto, hey. Babi Montana Mokini kwa Lingwala. Ça fait 2 ans maintenant, je suis tombé malade. Hey. Gilles Vassi Pastar Anjili Kimashinda. Bolingo na yo Villa elatinga na nzoto. Hey. Don Kinti na Manchester. La Duchesse Mvunzi Duka. Vina mokili ezali lokola zando te. O nakendeki avant, o nakendeki retard. Tika mboloko akende na ye mbango. Na malembe malembe biso tokokoma. Ah la vie, baya mbango baleka. Maloba ya Nzambe ya loyembo, Celezino Multivoice. Ah, Amanda Duchesse, eh, obwaki nga na mai, eh, eh, nani abikisa ngai, eh, nabeleli na nzakomba, eh, ayoka losambo na ngai, eh, bote ozongela ngai, eh, Amanda, eh, eh, Duchesse, eh, Mama Joël. vila eh, obwaki nga na mai eh, nani abikisa ngai eh, nabeleli na nzakomba eh, ayoka losambo na ngai eh, po te ozongela ngai natali vila yeye vila yeye Pascal Diantezulwa, juif noir. Comment Dieu a fait l'amour pour que les hommes souffrent de la femme. Julie Lumbe, Bibiane Lenge, Lucie Tala l'impératrice, Régine Lucie Lumbe, Motema ya Pelusilu, Anita Makengele, Yvette Makengele, Jide Kibelo, Pasco Minga, Monsieur Tchatcha Armani, de Poutoué, Nzuzie, Préso, oh Nathalie Villa, eh, obwaki nga na mai, eh, nani abikisa ngai, eh, nabeleli na nzakoma, eh, ayoka losambo na ngai, eh, po te ozongela ngai natali vila yeye vila yeye baninga babala ya bango se bisengo oyanga na ndako ekoma se kolela yotikinga likombe irene tuti nikolu yeye mama burkumestre naleli ye nadine bute surnaturel. Biso nyonso totelema na bagripe ya mikolo oyo amaya. Barêve na nga nyonso ekoma kaka yo se mondongo elege ya de Bruxelles komisanga charge d'affaires ya société na ye se mondongo ese mondongo epesanga mbongo natunisango epai ya Doris Bongengele mise mongo emewawa dadu lelo. Karim Sita, restaurant des Payotes. Mongali ena mongali ena mongali ena. Eleka bongo bana wenge Yves Bonga. Nakiposa miziki papa abimisa ngai nakende koyoka lindanda ya Santiago Santiago mokitani ya Docteur Nikona Ndwambo Makiadi. Natali vila obwaki nga na mai nani abikisa ngai nabeleli na nzakoma ayoka losambo na ngai po te ozongela ngai natali vila yeye vila yeye. Fredi Matete, Biskikela, Joseph Pito. Santiago lela bango na lindanda te. Les solistes star. Mega Hot. Ata bofingi bolobi bosali ndenge nyonso bokoki kosala. Les grands Zengakuvu. Corrigé! Edi Voka ya Breken Bayaka. Makis Sisodor. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Pourquoi pas la pesi ba ba salute na nga ba salute na ba banso bandaka mwana suka ba dika toujours. Ba mbote na nga ya suka na ba banso bandaka ngai ya partir ya musika. Gilles Vasimba Star Anjili coup de chapeau. Soki na pesi mbote te bero dans les presses de munda wana na égoïsme. Soki na pesi mbote te Gilles Ntsumbu wana na mabe. Ve na nga passage Agostino Baby Nice coup de chapeau. Le Mola Zakari Baba Basu papa na ngai coup de chapeau papa. Esalaka bien toujours Jackie Sono. Esalaka bien. Tous ces boins Madongo Zulu Disi Makengo boins. Gento Maria le pionnier. Soki napesi mbote te Cyril Kina fumuki mbangu ya forme wana mabe toujours na égoïsme. Soki napesi mbote te Jules Vasimba yebaka makambo oluki. Star Anjili toujours wana ya mabe. Soki napesi mbote te Pati Mobenga le doigt de la sape wana nalaki ndoki. Ya fola nyaku papa na Didier Nyaku. Pesaka nga makambo makambo etelemaka toujours ya fola nyaku. Balobaka ngongolo bageta inti. Ah, Jibal Ntsumbu derrière caméra. Voilà, nakomi na suka na nga Dida Simba. Nakomi na suka Aide Sungu, Aide Ntomo, surtout Tomo. Vraiment nakomi na suka nanga tokabwana bino Jackie Sono tout ça boys na barake soki na tongo dans liboko likolo nakomi na suka ngongolo bageta inti ndimaka bato mpe bandimaka mpe yo epoke oyo te mpoka sele dino na poto bouge electro live sele dino to bouge mabe multi chanteur multi kongiste ayembaka mabe sele dino pesa fiere na njili pesa lokumu na mboka toujours zala wana oyo ozali ngongolo baketa inti lukala loyuma na okipe te nazwa soko oyembaka ya so na poto benga biso na température vandi tinda makambo tinda bor na yo tokondima yo soko oyembaka te bomba eloko na yo soko oyembaka benga awa na température mwana suka bajika bor yango oyo nakolansa yango tokolobela yango nakomi na suka. Merci Bolo, 600 Body, na artiste Kalabi Nkesi Mbote. Quant à moi, je vous dis merci. On se retrouve à la prochaine numéro, car à l'espace comme télévision 1. Ngana Bino, Ngolba Geta Inti. À la prochaine.